Chimène, na ba batterie tout na mboka nani abangisaka yo? Te moto abangisaka ngai te mpo baa niveau na ngai te. Baa niveau na ngai te. Bandi carré liboso ya Jafos. Bandi carré liboso. Enga na beta ya kibinda na 96 Jafos abeta na église na ba JTL. Osalaki songi songi mpo Cambodge alongwa. Te Cambodge a frère na nga. Cambodge nde abeta na nga. Mais Jafos aza world, yo koboya Jafos te tokende tozonga. Oh, Jafos a world. World. A world te ngamna na world koleka Jafos. Champion d'Afrique Fally Ipupa na Ferre Gola nani aleki? Moi obengi obengi de yani obengi de champion d'Afrique. Nalobi boye na idéologie ya ba batterie tout ya mboka olandaka idéologie ya nani ya Jafos Ngomba to Ali Mbunda? Sele Mbunda wana diable wana sikoyo idole na nga. Eh wana sikoyo aza vie oyo asala Shumen po asala Shumen donc asimbisa nga mbunda. Marc House baza na ba œuvre ebele. Yo moto apprendre nga kombo wana. Monga so obeti papa pa original 15 millions de vues. Donc idole nini oye nango mbunda nini oye nango na moment oyo hmm. Nde toyoka ba tiki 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 ye sikoyo oye nani oye na shumene na mbonda alobi to nini? Olingi na mata pepo mata prakata shumene na mbunda. Ndeko moko ya mwasi ya journaliste alobaki mokolo Fally akobala wakati kufa. Vele news de star congolais oyebi makambo oyo. Eke soya ya soton eke Congo mobimba eh moto na nayebi mami te moto agriffa mwasi na ye na abala pesa nayebi mami te na Congo awa. Chimene Mbunda toyoki mpe ndenge olobi mais Marc House alobi boye yo olobaka fort oboyaka trop mais niveau ya koma nango yo oza nango ti okolamuka lelo ti lobi okokoma lokola ye te abi soki ozolobaka ye wana message atindi napesa yo abi soki ozolobaka fo ebaka ndenge nini ya kobongisaka langage na yo oyo omoni abi na niveau na ye yo kutu oza te mpo ngai alobaka verité fait vert nabombaka te eh, nabombaka te nalobaka verité sikoyo kombo yango aza nani yango Yebi ye te Makausi. Nayebi ye te oza koprendre nga motu moko nayebi te nga nayebi nde nayebi nde patron na bango ye natika koyeba te patron na bango tobetani basala ya kibinda patron na bango nani kasi oyo otanga nga bona boya otanga kombo juste ekoma opesa ba awulu wala awulu wala na mbonda ba devoir na balimbo na ba devoir Na ba immeuble na mbolo pesa ba devoir. Ba komo so tanga ba komo so tanga komo komo ba ndeti ba komo ba miyibi. Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo Francine Ngembe congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe congodialogue.com Un grand merci na ba chers internautes tout boza branché ya kolanda émission kitoko makasi émission feu vert na kati ya Congo dialogue pa maman Francine Ngembe maman Boboto maman Bolingo maman oyo aza ko aboyi chômage na Kinshasa alingi tous les jeunes asala c'est maman Francine Ngembe un grand merci na maman Francine Ngembe ndenge ozwi mpena nyamakor kotia ye na kati ya boulot na Congo dialogue mpe nazosala émission mpe bandi soki olalaki veni venaki ekeba lamuka zonga Tala emission. Tuna nga nini eh, lisolo eza nini ba mama eh, boya kitoko wapi mpo nakomi na nga mwana ba mama seke boza elengi mpe boza kitoko lelo naza na Shumen oyo azali batteur ya Fally Ipupa DiCaprio la merveille tosola masolo etali ba voyage ndenge awutaki ba parcours na bango ndenge babeti ba concert na États-Unis mpo tomoni ba concert ebetami na ba États-Unis te mais bango babeti concert na États-Unis baye su na Belgique boye baluki makambo Fally aluki makambo na poto na Belgique yango tosolola na Shumen oyo azali moko ya na kati ya mouvement mpe azali chef na kati ya mouvement eh, soda mpe ya makasi abunda akenda bapoto trop akenda ba États-Unis trop zonga abeta ba concert tout na mouvement aza lelo na biso a Shumen congodialogue.com napesi yo mbote soki oza na ntongo napesi yo bonjour oza na pokwa napesi yo bonsoir bon après-midi na Afrique centrale na ville ya Kinshasa Shumen okoki kopusana pembeni vraiment tobeta masolo babi Shumen yo nde tembe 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 eza te yo nde tembe nde tembe eza te Shumen bonjour d'abord bonjour Niamakor ouais na sentir na sentir en pleine fraîcheur toza bongo na kitambo na pembeni ya maternité obala to kitambo tama na maternité Shumen yo botama awa Ngai nabotami awa nabotami na na maternité na, na 77 nabotami awa nabotami awa badie merci mbokani ba artiste mosusu babotami awa mpe bakoma lelo ba leader kana kale bakolota bakale bakolota Jacques bana kitambo ba, ba, ba Eric Dinganga Abuni donc bana kitambo babotami awa donc au chemin na Monda Stade de France oyo abunda mpo na bana kitambo et puis aza mpo na mokili mobimba et puis bandeko nyonso na internet oyo baza na États-Unis ba Eric Deroka ba Jenny ba ba bato nyonso ba États-Unis ba Vincent Basele ba Joël Ndola bato nyonso oyo balingaka Shume na Monda Stade de France afingaka te alobaka verité mpe alobaka makambo ya CV mpe na mosala mosala oyo elosala mpo nga azala pena champion. Ouais, merci Choumen nayoki yo. Choumen, oyo eza première fois na yamba na émission na biso lelo fait vert na kati ya Congo Dialogue pa mama Francine Ngembe. Tobeta un peu parcours ya Choumen mwa mokie. Mama Francine Ngembe, mbote oyo yango wana naokaka mama Francine Ngembe oyo nyama corps quoi. Ouais. Obetela biso un peu mwa ndenge otambolaki mpe lelo okomi pa DiCaprio. Bana poto, bana misu babotami na kitambo te, babotami na mikili, bayebi Choumen kaka na télé, mais parcours ya Choumen bayebi yango te. Napesi mbote makasi mingi na ve na nga moko Pierrot El Picasso, babi mobali kitoko Pierrot El Picasso, babi suka, babi yo nde sponsor ya émission fait vert, moto akoboya te. Soki oboyi Pierrot El Picasso, sa mokili na luka bandimi bakumisaka, banetolaka yo. Choumen, so parcours na yo eza ndenge nini? Choumen na mbonda Stade de France, Stade de France na bazwa pas champion d'Afrique, Fally Ipupa mta siyem tapesanga kombo wana. Choumen na mbonda bandi na nouvelle manche te, na bandi nouvelle manche kibinda encore te. Choumen na mbonda bandi bien bien bien, na bandi pa vie na nga bimio mbale wana mwana moke na otanga ba chic, ba petit mwana moke akenda chic, ba dérangeaka, bayaka koyiba nga na palais mpo nabetaka ndule wana ta wana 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 carrière ya ndenge ba palais. Après naye na kibinda nkoi oyo na banda carrière na ngai na kibinda nkoi, nouvelle manche kibinda nkoi, ozwi biso ba Choumen, ozwi ba masa na nga na otanga kombo Kakol, ozwi ba masa na nga akufa, ba belle fils, banguma, baedino na base, bavilba, basele, badoli, bandula ndula. Donc tosala mpe batamu boye ya bien, ba 96 97 tosala basuccès na mboka oyo kibinda e kibinda nkoye. Choumen na mutando, Choumen na mbunda ye mutando obeta mbunda wana lelo en tant que champion d'Afrique, mokonzi ya ministre nyonso ya Congo, moto aleki aza te. Et puis na président yango be moto aleki Fally na Congo aza te. Banda musique ya Congo ebanda, R. Kelly na Congo ayebi musicien congolais moko kaka moko, Fally Ipupa, ayebi musicien moko te. Donc parcours na nga lelo na pa champion d'Afrique, auti obetisa deux fois États-Unis 2015 2016 ya loterie te, et puis ya baconcert, nabeti concert na 2015, nabeti concert ya 2016 oyo baleader ebele bakokima mbangu na ambassade ya Turquie na sama peka mpo azwa visa, azwi mpe visa te. Eric Dero kana Naomi baye makambo na États-Unis, Vincent Basele aye makambo oyo, Jael Ndola ye makambo oyo ngao ba vérité na. Et puis na mission otana babuzo na babobar te, na babuzoba na télé te, na obaka mpo na mosala. Et puis so nalobi, et puis okebi na bapreuve na ngai ya mosala ezali, comprend naoloba eza te kaka jomo bolobaka lobaka trop, batie olata casque, donc zéro na patron na baya yo. Ouais, merci Choumen, napesi mbote makasi maintenant, grand merci na Chico de Wolo, babi responsable prêtre de prêtre, keba muta mbongo amuninga na hotel Choumen. Ba Chico de Wolo faut boire bango baza ba prêtre responsable. Chico de Wolo, Chico de Wolo veut dire nayebi ke koleka quoi. Chico de Wolo, encore une fois, Chico de Wolo. Ouais, un grand merci na page Les News des Stars Congolais, penda balobi V les News. Otikala toujours le même Harry Potter, il y a une news, c'est V les News Congolais, les News des Stars. Ba chers internautes, tout continuer à abonner toujours na page na biso pena Congo Dialogue, babi moto zo pena Congo Dialogue. PDG pelaki. Eh Choumen, ba balalaki ba balamuka déjà. Tozana Choumen le peut kosole belé na Choumen. Choumen. Kotala na babilili. Ozo voyager pour. Otaka nde Fally asalaka. Les News des Stars. Quoi El Capo nde asalaka te, nazalaka na ye, naliaka na ye, namelaka na ye, namataka ne baavion moko, natambolaka ne partout place. Aoseka koseka ne so aseki na journée, mbi aseki trois fois na journée. Nazalaka na ye, naza ne ya miziki kaka te, na banda na ye or na banda nyonso wana olobi, na banda ne hors orchestre, avant orchestre nazalaka na ye déjà. Choumen, excusez, pardon, po bokutana na Fally boye, osalaka nini? Po tomonaka kokutana no na Fally moko mpe aircon na palais, Fally otala sera trois chemins bien kara rouge mega na rouge. Sikoyo yebisa biso lelo, yebisa biso lelo, osalaka nini po okutana na Fally? Obetaka eloko ya famille to ndenge nini? Omoi champion d'Afrique aza mwana oyo auta mpa basango, atanga ekolo ya basango. Moni baleader faut oleka na bainternat, bachampion d'Afrique baleka na babande de l'école, comprendre babana mo baleka bajeu bakobeta babale baassociation bamo bake bawakende bainternat batangaka. Moni aleader mwa skula, omoni te, omoni ndenge aokende te, aokende na banorme mo boye ya bainternational mpo alekaka mpe na chik yango eza badefo mpe na baleader ebele. Faut kolinga oyebaka. Donc Fally Ipupa atambola bainternat, abeta bana bakitambo, toyebana bana bakitambo déjà, à part banouvelle alliance toyebanaka déjà, New City toyebana bakala, bagilin mozindo toyebanaka kala. Ateka oyo soldat osala cope na ye avant ya koyebana na kobanda carrière ya F Victime ya droit chemin nati lelo. Donc toyeba bakoki kozala ba 25 ans ya relation. Et donc na El Capo toya 26 yo na likambo nyonso moto alinga kotaka na nzela Ipupa. Donc il faut nakende mpo nde naza boye Ipupa. Ouais. Merci Chimène. Chimène, sikoyo yebisa biso idéologie na yo ezalaka ndeti nani na ba batterie tout ya mboka Congo idéologie na ezalaka nani? Olanda Jafros Ngoma to Ali Mbonda? Koto wana yango obeta mwa sete mwa moke. Moni ngai oyo eza Kitambo. Kitambo eza commune esala bato babetaka mbunda. Omoni lelo bata mbonda. Bando neglige bango. Lelo Jafros mwana Kitambo. Eza na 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 bongisa. Lelo bata mbunda bando neglige bata mbunda. Bando bata mbunda ah bata mbunda ah mutambunda. Lelo mutabadring lelo mutambunda wa Chimène. So te na relation ba chéri ba kana ba chéri kwa ba Jenny na San Francisco. Moi ça pembe ata mwana kara kitoko ya sika ya pembe na mwana ya caniche pene. So Chimène afanda pene wana. Na ba petit ba Portland, ba petit na ye ba Washington, ba petit na ye moka mokie so San Francisco ala na nsima na ngai na sino ba kombo ba petit balaka na San Francisco bala 4. Batambola serre na bango na volant, Chimène na pende, na pene, boloke na trois petites nini na nsima wana. Bana na question po eki moi échappé nga mwa moke. Nalobi boye na idéologie ya ba batterie tout ya mboka olandaka idéologie ya nani ya Jafos Ngomba to Ali Mbonda? Te na Kitambo awa eza commune esala bato ba mbonda ba vie na biso ba djerba te djerba non te vie na biso yaya londa so so yaya oyo ya MG oyo epa Tshala Mwana Tshala Mwana va Tshala Mwana banda na mperi ebanda pa vie na biso ba yaya londa après yaya londa na ota ya vie na nga djerba manjeko asa kidi kidi osa elenge ya mbunda après elenge ya mbunda oyepa vie na ngai sele mbunda wana diable wana sikoyo idole na nga eh, wana sikoyo aza vie oyo asala shumen po asala shumen donc asimbisa nga mbunda la vie na nga sele mbunda azala na lille vie na nga ki ah, kitoko toza totala na bapale quoi la moto asimbisa nga mbunda petit na nga yo nde naza boye ndenge nga na okende boye yo moto ozwa batere faut ozala propre faut ozala bien bashira bien voiture ya bien pala bien donc makambo nyonso ya bien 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 rond point vie na nga standard stratégie donc idole na nga eza sele mbunda kasi ye alonda vie na nga diaba vie na jafrose mpe avie na nga avie na nga kasi koto kobanda carrière nga naza ya na ye akozala vie na nga na age bandi carrière liboso ya jafrose bandi carrière liboso enga na obeta ya kibinda na 96 jafrose abeta na église na ba jitel mais excusez Chimène Jafrose aza world yo koboya Jafrose te tokende tozonga. Oh, Jafrose aza world. A world te ngambo na world koleka Jafrose. Ah, na États-Unis Chimène tokende pe tozonga. Jafrose abeta salle nini mythique. Nga abeta ba Olympia, na beta ba Zenith, na beta Olympia na 2007, na beta double Zenith na 2010 2011, na beta Stade de France. Na tamboli Afrique mobimba na kutana ba star ba palais de congrès. Ba palais de congrès. Ba tozali na yo, tozali na palais de congrès. Na beti Afrique mobimba, na tambo na tous les quatre continents. Et puis na beti ba disque oyo Jafrose na abeti te. Nakobude ve na nga te mpo naloba ebele te. Ba disque nga abeti abeti yango te. Nga abeti bandimi lokola ba Nisa, na beti lokola bandimi lokola ba service, na beti bandimi lokola ba double cric, na beti bandimi lokola ba émeraude, na beti lokola ba bicarbonate, na beti lokola ba original. Oyo lelo eza plus de 15 millions de vues. Moto abeti yango maboko. Chimène Mbonda. Chimène Mbonda. Maître, excusez pardon, Maître Waza, le suprême ba judoka ya bana to kitambo na kata Belgique. Alobi na tino question, excusez pardon, abina tino question oyo. Na ba batteur tuna bangisaka o. Te. Papi Mafuta mobali kitoko ba mbote no. Na Hollande quoi. Sans oublier José Moko Maison Africaine Food na kati ya Allemagne ba obi boss de boss, big boss. Bokontinue kokotaka toujours na Maison Africaine Food na Allemagne, bokosomba biloko ya bien, bokozala déçu te po eza na ba prix ya bien. Ba prix boko valable toujours pona bino bana Europe bokosepela makasi pourquoi pas na yo elenge ezanga lipasa agence Britannique JM na kati ya London pourquoi pas na Kin na Congo pourquoi pas na Afrique mobimba bazozela yo Chimène na ba batterie tout na mboka nani abangisaka yo moto abangisaka ngai te mpo ba niveau na ngai te ba niveau na ngai te bapama epai na niveau moninga na se vantaka te naoloba oyo ngai alosala mpo ngai nasali moto atya na bateli moto ya mbunda moko te na Kongo asali. Ali Mbonda pasa aza très fort kokona koboya te. Ali Mbonda abeti ba excusez pardon Ali Mbonda abeti basale basale ebele pe koleka o chemin toke tozonga. Ali Mbonda obi abeti basale soki soki otangi basala yango oyo yango eleka kaka. Oyo yango eleka po po yango eza ba preuve ezali. Moi ba Ali Mbonda abeti basale ba série ya ba aza bon abeti ba série ya ba série wana ayaki ba téléphone ba ngri ngri lelo ba Viber ekoti ba WhatsApp ekoti YouTube ekoti ba Messenger ekoti ba nyonso ekoti ba iTunes ekoti donc lelo nga na obeta eloko eza na beti eloko na 12 heures na 12 heures 10 monde eyebi comprend aza na aza na actualité série ya Mobutu nga sikoyo na actualité série ya lelo nakotanga bakoma te série ya lelo nga nabeta série ba téléphone ba ngri te nga nabeta série ba lelo ba WhatsApp osala ba snap comprendre eh lelo lelo makambo mosusu chemin na ye na makambo mosusu te naboyaka naboyaka bato te nga nalobaka mpo na mpe na mosala moi défense na nga nakoloba na na mosala. Pona no loba te ah chemin osala makambo ya danger oloba te lelo ena osala ba danger amoki te o bato ape bato tokoleka fo naloba mposa na lute na olobela nga yo nalobaka na Congo moto aleki Fally Ipupa aza te Cyprien Nzolo ye makambo oyo Fego ye makambo oyo Gauthier Wingo ye makambo oyo Moussa Kampash oye makambo oyo oyo chemin na Mbunda Stade de France William Sayela Mano boye makambo oyo na Congo moto aleki Fally Ipupa aza te moto aleki Fally Ipupa leo Fally Ipupa aza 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 unité de mesure ya ba musiciens mosusu na Congo leo koma faut sala likambo faut toucher Fally po somba ata Hyundai comprend est-ce que to paye ba Rolls to paye ba Lamborghini comprend bato bakende ba Hyundai ta trop d'avance comprend na Congo sikoyo batteur ya boye akozala na orchestre nini abe aoloba pe abetaka ezaki dekoka ye makambo na Naomi na Congo nazoloba epuis nabetaka po CV na ngai aloba CV na nga eleki ya ba leader ebele na ba yango te na aventure te po CV na ngai eleki ya ba leader po nabetaka danger nga soki na scène na concert omona parce otali ba bande na nga ba Zenith ba Stade de France otali ba ba États-Unis na ota 2015 awa 2016 awa oyo ba leader be baoputana po. Ouais, merci Choumen. Eza bongo naza na, na Choumen vraiment na émission kitoko maka eza bongo batteur ya Fally Ipupa DiCaprio la merveille. Nde bino tout boyokaka. Kotia soldat. Soldat. Na ndenge ya ma administration na sénateur na kati ya orchestre. Nga za premier musicien na kati ya groupe wana. Premier musicien oyo oh, oh, tous les musiciens bana mona bango. À part osalaki songi songi po Kambocha longwa. À part Gino Liaki na télé na Zagalo. Wa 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 baza. Osalaki songi songi po Kambocha longwa. Tomoni musode akufi akufi. Eh, yo répondre ngai osalaki songi songi po Cambodge alongwa. Te Cambodge a frère na nga. Cambodge nde abeta na nga. Cambodge a frère na nga. Cambodge a musicien oyo a frère na nga par mamba ya champion d'Afrique. Toyebanaka déjà kala. Rompa toyebana bakala basongi songi batebi bakota bakota kota ba frère nga na Cambodge so tokabwana. Te Cambodge na en vrai dire Cambodge abeta na nga. Nga abeta na Cambodge te. Po Cambodge akuta nga na cope na nga. Rond-point eh, Cambodge ya kuti ngai tozwi masa toke mikili Cambodge nda kuta ngai ye nde ye wana eti to tapesa exemple mo boye Messi abeta na Eto'o Eto'o abeta na Messi te ya kwa ngai Shumen Cambodge abeta na nga ngai abeta na Cambodge te po akuta nga stade ya bord stade ya F victime amundi soki na bapoto banini na chilaka na bavoiture rond-point eh, songi songi nde ekota ate ngai na masa tokopera te kasi toza so dans les bons. Ouais. Un grand merci na Pierrot Ngombo El Picasso mobali kitoko na kati ya mikili mpenza balobi moto aza kovaloriser Congo Dialogue na émission fait vert ezoleka kitoko makasi. Mwa. Mama Francine Ngeme batika yo mère yo kowumela te mais tikala. Mama Francine bati yo yo tikala. Yo tikala po ba oyo bakoya nsima bamona yo basala mpe su na yo mère eh, yo mpenza fo tikala na internet mpe na YouTube tokota masolo etali DiCaprio. Ouais. Tosoli champion d'Afrique. Moto abanda Grammy na Congo, moto abanda BET na Congo. Ouais, merci. Donc moi banda maman musique, ma musique ya Congo ebanda, mm. musicien monte congolais. Mm. À part papa mbakindaka polo. Mm. Apollo na États-Unis, po Apollo faut la biso tokenda États-Unis te ba to Apollo wana ezala. Et Apollo ezala côté na na New York, hein. Côté ya Manhattan wana. Eh, bon, na oloba likambo. Mais États-Unis côté fort. Te, nazoba nazoloba na na preuve. Eh, explique. Naoloba na naoloba na preuve. Naoloba na preuve na nini ke Apollo ezalaka côté ya na, na, na New York na, na center na Prince wana tobeta na 2000 na février na 2017. Comprends? Naoloba likambo eza na nzela. Yoka ni center place balelaka Michael Jackson eza na Los Angeles pe na, na Hollywood na Californie. Comprends? Moi na expliquer makambo eza soki ba te na ba zoba zoba kaka te na expliquer makambo eza ba réalité. Merci Chimène, merci Chimène. Chimène, tout ça masolo etali DiCaprio nabi champion d'Afrique. Masolo etali champion d'Afrique. Ferre Gola na champion d'Afrique, ndezo moko lobi champion d'Afrique. Nani aleki? Tomoni emoni na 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 2000 na 2007 ete beta Olympia. Moto abeta Olympia ya te. Ete beta na 2010 Zenith, moto abeta Zenith ya te. E na 2011 tozongi susu Zenith, moto abeta susu Zenith aza te. E na 2011 na juin tozongi natanga ba date eza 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 pena so obeti na internet eyali. Ete beti susu Stade de France na juin le 11 juin. Moto abeta yango azali te. Wera abetaki yango, Thierry pe akendaki abetaki yango. Wana ve na biso Thierry Masa na ngai. E toke su na Durban, na Durban na Afrique du Sud, na na Snoop, ebi Snoop. Snoop, Snoop Dogg, Snoop Dogg ala ala États-Unis, ba masa ba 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 via ya El Capo, ba via Fally Ipupa, ba Snoop, ba Snoop, akoma la sukoma Snoop te, akoma Snoop Lion. Snoop, Snoop Lion po alongwa Dogg, Dogg ya mbwa. On parle Snoop, Snoop Lion. On parle wana cadre ya information oyo ezalaka artiste atambolaka. Et obetaki yango Fally Ipupa azalaka ye moko. On parle et obeti na ba R Kelly, mamba RTL, mamba RTL. Pas même 2 mois, tout na R Kelly aomela champagne, aomela bawhisky na bacigare na ye. Biso mpe bachimene tofandi wana, baboya biso soka image na cadre ya g po faye basala clip mo bavantage mo baparcours e toke baGrammy, toke babiti, toke ba ba tobeti na Afrique mobimba, toke na baDubai. Biso na baDubai wana na 2013, so bato bazosudikela yango lelo. Tobeti yango na 2013, champion abeti yango na 2013 na janvier, biso tobeti yango na juillet. Non, biso bainformation eza obeti na nete alia te, information okosi, opakoli poudre banini te, biso bongo te. Biso oyo eza obeti yango wana donc. Réponse na ngai eza bango mibale na leki. Siko na minute na réponse na ngai eza ke champion d'Afrique, moto aleki aza te. Donc réponse yango, moto aleki Fally aza te na misika ya Kongo, na mbongo, na makambo nyonso, na obeta, obeta orchestre deux tours na États-Unis 2015, 2016, nano esalama te na misika ya Congo. Ouais, Chimene, yebisa biso nde bolobaka nini passage na mbunda, bolobaka nini? Donc idole nini oye na mbunda, nini oye nango na moment oyo nde toyoka ba tiki tiki tiki? Ye sikoyo oye na nini? Oye na Chimene na mbonda, alobi to nini? Olingi na mata pepo mata prakata Chimene na mbunda na ye wana, ye na Arsenal na beti, oye na Russell Isbak oyo esala succès. Russell Isbak oyo esala succès, batia bakosela patron na ngai oyo azalaka ndoki, aevokaka mwa générique wana oyo esala clip na mokila. Oyo bakosela mokila, soi-disant mokila bogar bongo mpena botaka bana kitoko, bana na baÉtats-Unis, bana donc bana kitoko mpe papa mo responsable. Et puis le seul leader wana na mwasi na ndako akipaka ye, batilaka ye biloko ya kolia. Eza na ndeko moko ya chroniqueur ya mwasi alobaki président bino mokolo ya kobala, orchestre na bino ekufa. Eza na ndeko moko ya mwasi ya journaliste alobaki mokolo Fally akobala, orchestre ekufa. Vele news de Star Congolo oyebi makambo oyo. Eke soya eya soton eke Kongo mobimba, moto nayebi mami te, moto agriffa mwasi na ye na abala apesa, nayebi mami te na Congo awa auti obota biso Ipups Monique, Monikel, mwana mwasi ya kitoko, leki leki ya Keina, leka Marco Sis, leka Viti, leka Jaden, comprend, mare na biso Nana Ketchup na palais, napesi yo mbote de longue jambe. Mwasi oyo apakola ambi te, mwasi oyo ayebi ambi te, ambi ayebi yango te, atambola ba Range Rover, atozwa su car moko sika panto to perdu, azozwa jeep moko. Nayebisa yo kami te, omona jeep moko Nana Ketchup otambola kami te. Wana cadeau ya lifanto oyo awuti obotama ya mwasi, cadeau na ye. Donc veut dire leader oyo na mwasi na ndako, veut dire akozala ata 20 ans na momi na ye, bafazaka mbetu moko, balamukaka mbetu moko, bapesaka ye bilo. Donc osanti ke libala eza na pe quoi. Elenge ezanga lipesa, elenge ezanga lipasa. Na peso bambote mama na JM Chimene na mbunda. Toujours fotyaka nyama Chimene na mbunda, ngai mpe azongisa nyama corps. Chimene na mbunda. Nyama corps. Ouais, merci Chimene na mbunda. Toyoki mpe ndenge olobi, mais Mark Auza alobi boye: yo olobaka fort, oboyaka trop, mais niveau ya koma nango yo oza nango ti okolamuka lelo ti lobi okokóma lokola ye te. Abi soki ozolobaka ye wana, message atindi napesa yo, abi soki ozolobaka fo ebaka ndenge nini ya kobongisaka langage na yo. Oyo omoni. Abi na niveau na ye, yo kutu oza te, mpo ngai alobaka vérité fait vert, nabombaka te, nabombaka te, nalobaka vérité. Sikoyo kombo yango aza nani yango? Yebi ye te, Makausi. Nayebi ye te. Oza koprendre nga motu moko nayebi te, comprendre aza nani yango kombo. Oh, grand frère ya sezum, comprendre motu otanga na kombo nayebi ye te. Ngai nauti fraîchement États-Unis mpena boye, États-Unis andi fraîchement na 2015, na 2016 ya DV loterie te. Motu otangela na kombo natikala koyeba ete na misika ya Congo ngai nayebi nde, nayebi nde patron na bango ye, natikala koyeba ete patron na bango tobetani basalo ya kibinda. Patron na bango nani? Kasi oyo otangaka boye, naboya otanga kombo juste ekoma ngai na motu otanga kombo nayebi ta ye te, patron bango. Patron na bango nani? Eskize, obetani na Vele News de Star, patron na bango ni abetani na ye? Patron bango nayebi, basalo ya kibinda, alaki petit ya masa na biso ville bakuya, basalo ya kibinda. Biso osala basuccès, bamomi banini, basérie wana osala bachilling na ba 96, 97 na basadam Hussein, bana Mobutu, baChristian Lumande, to bayende Lukota, badongo di comprendre, basex bazaki basérie to vivre na baville moi babiso e to vivre na Papicho Wando. Papicho ana Dallas masala. Chico Ferre, lumière de Chicago, Chico Samu. Chico Samu, Gina Samu, ah, orappelé nga Gina Samu, Fabrice Samu, Joli Samu. Donc ena bamère na bapère bango nyonso na palais. Gina le boss na Atlanta wana, palais piscine na Tata Palace. Omoni ene osala basuccès ba 96, 97, bakombo wana nayebaki yango te. Taso bamisusu, taso na baage bala bakindoki, bakanga bango bandoki na kimokolo ekomobima. Ngai batan wana kombo otangelanga, nayebi ye te na musique ya Congo. Nga mpo obetanga, obeti, obetika Shume na Mbunda, obeti F Victime 40 jours, omona œuvre na nga, nzembo na nga 40 jours, comprendre? Mark House baza na baœuvre ebele. Yo moto apprendre nga kombo wana. Monga so obeti Papapa original, 15 millions de vues. Obeti Papapa Anisa. Kombo yango, excuse pa, kombo yango ebangisi yo? Nayebi ngo te. Ebangisi yo ka ndenge elobisi ebele. Omoni sikoyo. Oyo shushu, oyo shushu amuta douceur, comprendre? Kombo na mpo otangela nga, nayebi te. Nakoloba na motu oyo nayebi ye te. Fo naloba na motu oyo nga nayebi ye na nga, nayebi ye te. Oyo Shume na Mbunda, comprendre? Nga aza motu ta omonanga ta chilling, comprendre? Tani naza. Maka osi boya kokolata te. Okolongwa lunette, lunette otali. Shume, alonga mpe lunette. Balo bana émission kaka miso toomona mpe te. Misa shu yango etengama. Batambuna babayaka bord, ye azali fraîche. Ebande na baya bayenoi. Ouais, merci. Ezalaki bongo Shume na Nyama Corp na émission kitoko makasi. Nakomi na suka mpe na bandi koshite na émission na nga. Shume na Mbonda, message nini okolancer na bachers internautes tout bazolanda biso? E Shume, excusez, pardon, moi rapidement, masolo esamaki na Belgique ya maître Babe Masombo, ye moto ozalaki wana sur place, ezalaki nini? Mwa mbangu mwa rapidement vraiment, po tokomi na suka. Omoni biso makambo wana esala biso, tozwa vol na Los Angeles na Hollywood, tozwa avion wa patron esi akende déjà avant, akite Paris. Paris atiki babagage, abeti vite fait ya vite fait ya Belgique. Mo elai mwa conférence de presse, mwa eloko moko alaki wana oyo elekaki wana, eza likambo ya manager. Patron kuta alela ye te. Patron Fazene kuta ozala train so so avion so jet ne soko baya kozoya nini, mpo ti makambo esalama kutu El Capo ayebi. El Capo ayebi eloko te. Oyo babetaki maître, oyo babetaki soki nani, El Capo ayebi eloko te. Kasi lisolo ebimi ke babetaki soki kombata na betaki maître Babe Masombo. Kasi ngai sikoyo popo na champion, champion azalaki nini te. Molo baloba likambo soki champion azalaki, champion auti Los Angeles, Los Angeles Paris, biso auti Paris, Allemagne, Allemagne Kinshasa, comprendre? Biso toza, biso toza mona manager, eza so manager moto azalaki, babetaki frère na biso wana, manager moto azalaki, champion azalaki na ye te. Ouais, merci, merci vraiment. Rapidement, numéro ya contact na badédicace, mpo talaka ozalaki na États-Unis, basket ekotaki, jean ekotaki, kamba moshine ekotaki, tout ekotaki te. Yebisanga so bilo ekotaki te. Biloko ifo ekota, mpo toza toza na barelation, bamasa bainternet neti ba Eric Deroka, ba Naomi, nakosimba te, yo simba, bagina Samu, bajoli Samu, bafabrice Samu, bamasa nanga, bavesa Basele, bagel Ndola, bamasa nanga, bamasa nanga na pareil. Faut bwaka mpe bana Kitambo, bana Kitambo bwaka bango te. Bayoka ba ig Goldel Makolo, Dudu Makolo, Chiko Semeli, juste mwana juste Mukumi, Gina Mbiana, la dame de Bobini, bamasa nanga tout oyo ya Paris, Van Kalala. Ah, Van Kalala, Kitambo ekoya te kwa chine, azoya kala mingi te. Wana toyaka Paris moko vite fait na février va toki États-Unis, tozoya Paris wana. Vedi Jenny mwasi na bande susu moi momi, fo bwaka ye to Jenny aza pembe, amokuse, atambola kaka pembe, atambola na caniche, atambola na trois petites ne na nsima, comprendre? Siko chou afanda liboso wana, comprendre? Dadi Lumière, Dadi Lumière, Dadi Lumière, le grand potin na kati ya Colorado, Denver, oyebi Denver? Opesa ba aulu wala, aulu wana na Mbonda badevoir, na balimbo na badevoir, na baemedo na Mbonda, opesa ma badevoir. Bakomo so otanga, bakomo mosusu otanga komo ba ndeti bakomo ba miyibi ta komo nanga nga komo nanga. Non, to continue, to continue. Te, bakomo mosusu ndeti bakomo otangi komo na akwaka so akwiki kaka soki akwaka so nini, bakomo bato bazala ba beach. Ngai nauti fresh mo bitese, otanga bakomo basalade wana, basalade ya basalade teti, oyoka basalade te. Na tokutana na ba place Michael asala baprince na ye, place atia makoli na Hollywood wana, tokutana na ba place ba Jackie Chang basala banini na bango, botuna wa moto ya. Chic numéro na contact rapidement. 00243 99 99 accord 92 511 na bande na ndenge ya nini? 00243 99 99 92 511. Tara ba 92 wana fo misa, fo kaka misa, misa Fally, mpo soki misa Fally, tokoma makambo oyo te. Okobukana, Obuka nini faut oleka na bande de l'école et puis okes ko Eza na deux personnes balandi na émission oyo, Mama Francine Ngembe na les news des stars congolais. Pesa bango mbote. Mama Francine Ngembe, merci na na ndenge ozwili nga nyama ko. Eh, balingi balingi babomela nga nyama ko, kwa nyama ko na senti que les news Viens les news de ça congolais au chemin na mbunda. Numéro na nga ozango kaka pa nyama ko yango na pesi déjà na na français argot quoi. Na français. Merci, merci Chimène, merci vraiment. Tokomi na suka na Chimène émission kitoko makandi tobaka na français, très belle émission. Na Chimène na Mbonda. Nayebi ke bozoya kosepela partout dans le monde, na Belgique, na Irlande, na Turquie, na Maroc, na Danemark, na Brazzaville. Et puis il y avait nanga Ahmed Yala, le roi des crocos et des pitons. Moto ya mbongo ya moninga no te 300 000 francs CFA c'est rien mpo na Ahmed Yala. Tout na kozwa na watia na poche. Wana mbongo ebele ve na ngai. Napesi mbote mingi mpe makasi na grand cameraman moto afilma film ya Lumumba, moto amonta film ya Jésus, moto arealisa film ya Abraham. Christian Image, bambote na yo. Babi bena sa yo moyen te. Sa yo bena moyen te. Émission na biso lelo na kosusa ngo na banani? Hein? Na clôturer. Hein? Masa yo moto clôturer. Okoka koloba. Okoka okoka aboyi na ye. Hein? Hein? Babi bena ke oyo eza nsima tout kitambo oyo bolingani oyo hôpital. Donc émission vraiment suki awa bena nde tolobaka na français. Au prochain, au prochain, au prochain. Wapi bolingo Francine Ngembe Wapi bolingo Francine Ngembe congodialogue.com Ifalopesanga Francine Ngembe congodialogue.com.